biso nyonso totalela kaka papa Simon Kimbangu kiangani po na pe ko diriger bo pousser maman Mwilu te biso to mona na biso place papa Kisolokele aya ko diriger musique te to mona pe place papa Dialungana a diriger la musique te na vivant ya papa Diangenda papa Kisolokele a diriger la musique na Kinshasa kaka le papa Diangenda kuta tika biso ne sero ya le 25 mai à Sarka, à Fadane, à Kitasa, l'air de musique, non, c'est anniversaire, il y a papa Dialungana. Tu y la musique qui va dans la tribune. Allez, à Télémi, en tant que colloyer sur le 25 mai, anniversaire, n'est pas papa Dialungana à dire ça comme musique. Mais conseiller direct, mon côté, où il y a diriger musique. Et ça, la papa Zako, Nengazawana, non. Et ça, la papa Mbenza, Nengazawana, non. Pour nini, allez, ceux qui vont diriger la musique, allez, le col là, pasteur, tout, surtout, diriger la musique. Mais fanfare Kimbangi, c'est égal kakaya. Papa Simon Kimbangu, Kiangani, point. Donc, l'obiango, avec force, na combat tata na Molimo Centre. Amen. Amen. Merci, na combat tata, moi, na tata Molimo Centre. Ceux qui tozolo ba makambu, oyo, parce que tolingi, tobimisa microbe oyo batu bazolinga baya kotia na kati ya fanfare kimbangiste biso toyebaki te parce que bayaya bango oyo bazoloba nayebi te papa nazotuna pe bino parce que bato oyo babimaki awa bakei ba 18 ans tomonaka na babilingi soki balobi tosengi bango kutu babengaka ba papa batelema to yamba bango ba chef spirituel soki 20 combien bango nyonso batelema ka babeteli bango onkembo awa pe onkembo to betela kango nani mutu moko kaka fanyon batia kango pona nani pona papa Simon Kimbangu kiangani yemoko point ndenge to lobi peut-être batele misaka papa mbala moko na papa Mbenza na papa ikoko salama te ikoko salama te elingi koloba Mukonzi aza moko biso na église kimbangiste tozali na chef spirituel moko tozali na ba chef spirituel adjoint te tozali na ba coordonnateur ba chef spirituel te likambo eloba maka lingombe elobaka yango chaque jour mais faki tozoloba yango po ya kokebisa ba musicien soki tomoni drapeau ezopepa likolo fanyo ezali toyebike tata mokonzi ya bule azali présent ye wana mutu ayembisaka fanfare ye wana mutu apesaka ordre na fanfare fanfare yaka fanfare kende fanfare sala boye ye soki fanyo eza te c'est-à-dire papa mokonzi ya bule aza wana te soki baconseiller direct bazali ou bien lingomba ba pasteur bazali ekotika la kaka drapeau yango moko parce que fanyo ezola kisa konzi tata molimo mosala ye wana kolo fanfare nayoki bambuta balobi ke de leur vivant physiquement parce que baza kaka kati na biso bazali papa Kisolokele pa Dialungana papa Diangenda en présence ya papa Diangenda. Est-ce que papa Kisolokele banda ko ya koyembisa musique? Papa Dialungana banda ko ya koyembisa musique. Siko lelo pasi oyo na Kinshasa. Tolobi plus particulièrement na Kinshasa parce que Kinshasa ezali fanfare ya tata mokonzi ya boli. Kinshasa bana ya papa bazali ebele. Balingaka pe papa Simon Kimbangu makasi. Na kolinga wana ndenge tolingaka papa Simon Kimbangu makasi na Kinshasa. Diable alobi tokotela wana songi eye ba groupe eye ndenge papa conseil direct alobaki que malgré papa alobi mais avant yo musicien o exécuter makambo kama alobi okena mokotuna mokonzi na ya sous groupe oyo azali na kati ya paki biloko wana tolingi yango te biloko wana tolingi yango te lelo oyo batu oyo baza tout autour ya mama conseiller direct mama mwe bakomi ko fonder makambo oyo mama ayebi kutu te
tosi totunaki bandeko na biso bazogere fanfare ya Kinshasa totuni bosi bozwa appel ya mama conseiller direct abengi bino alobi nazokende kosambela esika tele faki boya bolanda ngai balobi bazwa telefone ya mama ata mokolo moko te tozoprofite mpe kokebisa bana boza mpe bandeko na biso bamusicien oyo bino bozali tout autour ya mama na baservice soki espesi soki banani baza kuna tokoki kozwa ordre na bino te tokoki kozwa ordre ya mutu moko te mama azokende kosambela boye bino bozozwa telefone bozobenga bakonzi ya faki mama azokende boye boya bozala eske mama moto atindaki bino eske tata mokonzi ya bule moto atindaki bino mama mpe akoki kobenga te parce ayebi moto akopesaka ordre na mama mpe moto akopesa ye ordre ezali tata mokonzi ya bule pasi me lelo bato bokoti na bareseau sociaux bosali bagroupe na bino soki groupe nini wana bazoloba lisu soki les musiciens soki les musiciens transparents soki les actualités soki nini bato bazocreye bagroupe wana bamusicien ekomi site ya kofinga ekomi site ya kodiabolize papa mokonzi ya bule baconseiller direct bakonzi ya lingomba bakonzi ya faki sikoyo bato oyo bazolandela biloko ya réseaux sociaux bazwi bino mutu na preuve na ye ndenge tomonaki mokanda oyo eutaki na cabinet ya chef spirituel après avoir ko faki tango ezwi bango etindi rapport na cabinet na mutu na biloko na yo asalaki na bamessage na ye mais bato bokufi bato bazwi bino bapesi bino basanction na ntina makambo bino moko bosalaki me bobalusi yango o mama soki batie biso nsima lingomba ezali mpo na yo mpo tolobaki tokokende kosambela na yo na kisenso eske mama nde abengaki bino na kisenso mama te eske papa simoki angani nde alobaki na bino faki bokende kosambela na kisenso nazokanisa lisusu na 2015 na Kinshasa mokolo moko tomati tolobi tokende kosambela na Delvaux esika mama Mbuta azalaki tokomi wana mama Mbuta azobima na résidence question ya liboso mama Mbuta moni bamisi alobi buyi kusala nini awa tolobi mama toye kosambela po tomoni ke yo pe kosambela alobi te eske papa Simon Kimbangu kianga ni mutu atindi bino tolobi te mama toye po te ngana bengaki bino te bino avant boya awa il fallait botuna papa Simon Kimbangu kiangani toyoka soni mais tellement que tozalaka wana tosambelaka kaka depuis temps wana fanfare ya Kinshasa tobandaka kotambola lisusu te na mama Mbuta na suka avant mama akende nini ebanda kosalema soki compétition ezali na commune XY ezali papa représentant ya ville ya Kinshasa nde a programmé na président du collège na cadre wana ya évangélisation komona basengi musique nde biso tokei kuna ntango tokokende kuna tokuti mpe mama mpe ayaki ekoincide mais ata tokokutana na mama kuna tobanda kosala honneur edi au conseiller direct epai ya mama te parce que toyaki nde toyaki nde kotambola na bakonzi ya lingomba oyo bazolakisa elongi ya papa na baentité na bango baza wana ndenge mpe letre ya kabine awa elobi kotanga yango mikolo nyonso papa na biso nzambe na biso papa conseiller direct papa Joseph Diangenda abandaki kokende na Kinshasa azozonga toyoka ata mokolo moko te balobi papa ndenge azawa na Kinshasa akosambela na Mbudi akosambela wapi faki tokende kuna tosambela naye ata mokolo moko te tobanda koyeba te ntango aye na Kinshasa ntango mpe akozonga tokoyeba te mais soki papa atindi ye na mission officielle na Brazzaville na Point Noir na mukanda na hors de mission maman c'est depuis 2002 depuis 2001 depuis bato wana bakei ya dissidence biso totikalaki na mama Mwilu tobanda koyeba te quand est-ce que mama Mwilu akoya biso tobanda kostukaka tomoni mama Mwilu na nkamba
Mais tant que na Kinshasa to banda koyeba te. Mais pourquoi seulement mikolo oyo? Natan oyo ba réseaux sociaux yango wana bambutana biso nyonso tolobi non à cette manipulation. Babandaki nano kotambola na kombo ya tata conseiller direct papa Joseph Diangene. Pendant que papa yebaki na eloko moko te. Lelo papa akei ale balingi ba importer yango balisa yango mama conseil de mama Mwilu. Toboyi musicien oyo akozwama na biloko wana lisusu faki tokosunga ye. Tokosunga ye. Ezala pe bana o bayebi baza ba musicien. Bozali na ordre ata mon côté en tant que musicien ya kopesa na faki. Ordre oto kozwaka ezali ordre ekouta epai ya tata mokonzi ya bule chef suprême ya fanfare kimbangiste point bar. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu oyo baza kolanda biso bayebaka ete fanfare kimbangiste oyo esalama hasard te. Le 5 juin 1921 papa Simon Kimbangu ya 1887 amemaka papa Mokoko, papa Pierre Ndangi, mama Mikala, mama Mbonga Thérèse. Amemi bango epai bakinda kosambela na tadi ndenge toyebeli histoire. Epai kuna nde papa Simon Kimbangu alakisaka bango fanfare kimbangiste faki. Alakisaka bango ndenge nini? Tango bambondeli na bango esili, alors na ba 5 heures du matin bamoni tata Nzambe nkolo Yesu atindeli bango ba ange ya likolo babandi kobeta neti na escalier bazo mata bazo kita bazo mata bazo kita. Mama Mbonga Thérèse mamika ezalaka en vue boye bamoni ba ange bazo beta miziki. Papa Simon atali ba disciple ne amemaki bango mine bango bazo kolenga na kobanga biloko aboye bamona ngo nanu te. Nde papa Simon Kimbangu ayebisi bango alobi fanfare moni ya baangelu yango yo ekozala na lingomba na biso. Soki lelo toza ba musicien eza hasard te. Emonanaka depuis le 5 juin 1921. Yango wana histoire tango ekei mama Mbonga Thérèse nesengo wana monaka alobi papa nga na sukeli na mbanza ngungu pamba te naza na nzotu ndenge baza kosala biso tango mosusu esengo wana monaki kuna na taille ya bangelu na komona ngo lisusu na kobeta mabaku mbota muntu malamu natika lawa. Donc ndenge toza na fanfare biso toye kokuta bamuta ndenge toye kokuta bamuta baleki boye bolanda nsinsa oyo ya biso ndenge biso tokutelaki bambuta tokuti ba mbuta masala tokuti ba papa Madudu tokuti ba mbuta na ngai ndenge azoloba oyo aza koloba aza numéro 1 soki nalobi numéro 1 parce que yende mutakomamaka liboso na ba musicien nyonso ya mokili. Papa Masala azwaka ye liboso oyo bomonaka oyo aza na ngai awa ye aza numéro 1 na fanfare kimbangiste. Papa Masala tanga batindaka ye balobi papa Masala luka ba jeune ya kitoko oyo baza na likanisi moko oyo baza na bolingo moko oyo baza na kimia lukelanga papa Diangenda yebisi papa Masala mutali boso papa Masala trouvaka yeyo mutananga yo afandao. Donc ce qui ezali na liste ya ba fanfare Masala après Masala ye. Donc ndenge tozoloba fanfare na biso oyo eza hasard te. Depuis le 5 juin 1921 et monanaka papa Simon Kimbangu ayebisi papa Mokoko, papa Pierre Ndangi, mama Mikala, mama Mbonga Thérèse bango mine ayebisi bango ke
miziki oyo bomoni yango ekozala na lingomba yango wana le 26 septembre 1957 papa Diangenda alobi nakobanda mosala na ngai na bamusicien oyo papa abongisela ngai yango wana atindaka pa masala nde bambuta baye biso tolandi nsinsa wana pour vous dire que eza hasardé likambo ya lingomba na biso ndenge tozali boye esalamaka pamba te po eza lingomba euta likolo lingomba euta likolo donc ndenge tozobetela sete na makambo ya nyamu ekoti na fanfare ezalaka te mpe ekoki kozala te mpo na nini papa Diangenda alobaka na biso boye bato kaka oyo tata apesa ngai ezali bamusicien likambo tozoloba bozwila yango makasi te boyokela yango nkanda te ndenge papa masala azali koloba bozwila yango nkanda te likambo soki eza ndenge wana eza ndenge wana papa Diangenda kuntima biso toyoki maloba na ye boye na lutendele avandi likola libanga ngai mbala liboso tosolola na papa boye na kati ya fanfare papa ye moko avandi likola libanga alobi boye bana na ngai na mikolo ekoya makambo mingi ekokota na kati ya lingomba me makambo wana bino bozali ceinture na ngai bolanda yango te surtout ntango tata koya bitumba ekozala makasi na bitumba wana bino bokangama kaka na makambo misato naza koloba na bino bolingo mibeko misala mpe botala kaka ngai tata na bino oyo namemaka bino esika nyonso natambosi bino mokili mobimba po ete bozala batémoin na kati ya mokili pamba te tata ntango alakisaka nga bato na le 4 août oyo boyokaka le 4 août 1951 tata alakisaka nga bajeune wana oyo tata alakisaka ngai mitu pasi bato ya mitu pasi oyo bakufaka na ntango ya Noé oyo bakufaka na ntango ya Sodome na Gomore oyo bakufaka na ntango ya Moïse bato wana ti lelo badeklaraka epai ya tata Nzambe ete toyebaka eloko te yango wana tokotaka na masumu lelo oyo 4e génération yango wana tata alobi na ngai nateya bato wana mokili mobimba bamona nga Diangenda ya solo ndenge mbuta alobi totamboli mokili mobimba biso bamusicien totamboli yango po papa alobaka place oyo nga na kete nakotinda bino bamusicien esalamaka mpe bongo baplace oyo papa omona na kete atindi biso bato oyo bazolanda biso bamonaka biso na gwado papa akendeke te me toke pa ya président toke korepresente papa Diangenda tokendeke baplace ebele eza secret tokobimisa yango ate me tobimisi wana po mingi bayimaka na lere wana Diangenda asabote président Mobutu babengisi atindi kaka fanfare donc likambo wana tozoloba donc soki toéclaircir boye po boyeba valeur oyo papa Diangenda azala kopesa faki epuis boyeba valeur ti lelo oyo biso totelemelaka mpona soki tomoni likambo mabe fo totelemela yango ndenge mbuta na nga alobi lelo oyo tozomona makambo ekomi koya kofina fanfare kimangisi te biso toboyi likambo wana biso toyokaka mongongo ya papa Simon Kimbangu Kyanga lelo oyo pamba te ye nde asimbi ngbende ya mokili mobimba papa Diangenda abombelaka biso te alobi ete je suis le seul dans le monde ndenge bomoni église kimbangiste eza église oyo ewuti na likolo evandi bamangomba nyonso oyo nyonso bomonaka ezali mangomba moko tokoloba ngo na ndenge mabe te me lingomba lelo Nzambe asalaka kaka na biloba moko lelo oyo ye moko Molimo Santo aza kati na biso neti na fanfare tokoyoka mongongo mosu te tokoyoka kaka mongongo ya papa Simon Kimbangu
kiangani tozofongola mongongo tozoloba papa Kisolokele papa Dialungana baza koyoka kaka mongongo ya papa Diangenda papa Kisolokele akosala likambo moko te soki alobi leki malgré to azalaki leki fo aloba papa Dialungana mpe aki kulutu mais il faut ayokela leki akosala likambo moko te biso mpe toyebi lelo oyo ezala papa Zako akoyoka mongongo ya mutu mosusu te akoyoka mongongo ya papa Simoki Maunkianga ezala papa Fumabanza ndenge tozala yawa bango baza baconseiller direct bakoyoka mongongo mosusu te ezala mama Mwilu akoki koyoka mongongo mosusu te ezala mama na biso mama Marie akoki koyoka mpe mongongo ya mutu mosusu te il faut bango nyonso tu bazala kaka na nsima ya papa Simoki Mbangu kiangani bongo biso mpe tolandi